soki boloko eko soki maloko eko tonda na bato ya milinga milinga ndenge wana eko tonda ya bato olingota la politique yeba ndenge basaka politique critiquer régime naza na problème ata moko te singa ndenge tozosala mosala loba ndenge olingi mekokosa te soko bando kosa ke ono obimisa président kaza moyibi mais eza likambo monene eza likambo monene alors wana ifoda ojustifie lakisa ba juge likambo wana esalemaka te bo manipuler mama bozo wana ya kombo ya nyakeru ezalaka na kongo te me yo lingo boma olingo kabola bakongole ki a dit que kombo ya nyakeru ezala na kongole te bandeko wana nazo comprendre bango bazoyekola nano opposition biso tosalaka opposition ya plus d'une trentaine d'années toyebaki et puis opposition na biso ezali ya pete boete oyo ya lelo opposition na biso ezali mpenza ya kota okemba alors soki baponi nzela opposition basala opposition na bango bakozala tozo respecte bango voilà batata bamama bandeko na ngai mwa makambo nazalaki nango ya koloba na bino na moi ya lelo encore une fois vraiment naza na esengo mingi ya kokutana na bino boza kopesa nga vraiment honneur